Salut, très chers internautes. Bienvenue dans notre émission Dr KB. Frappe ma casse, frappe encore. Dr KB, oyo wapi ya pindolaka, oyo wapi ya bikisaka, oyo wapi asungaka ba nyonso bazaka bukono ya maladie. Alors, avant de passer dans notre émission d'aujourd'hui, je vous demande s'il vous plaît de vous abonner massivement dans notre chaîne YouTube. Tapez seulement Dr KB TV, page Facebook Dr KB. Alors, je demande à la régie de nous balancer un élément et on se retrouve aussi après. Oui, maman, tout le monde awa, comment on a fait à tous awa? Comment on a fait à Naza n'est pas Dr KB. Il y a un problème à rein. Et c'est qu'on a commis, na savane, na commis malade. Na kota ke échographie na cité verte. Bayebi singa balobi naza na problème ya yo mezo bima na niveau ya rein. Mais ni na yelaki na ningi na komi changement ezali ya makasi. Oyaki ndenge nini? Changement on a ndenge nini? Tango na yaki ni kumwezalaki ya kuvimba. Sikoyo ni kumwezali ya kokita makasi. Ya solo mama. Ya kovimba siko bando sala ndenge nini ndenge zaka. Bando sala pasi moyen na li ezate na tombola ta video ezate na sala musala moko ezate tata komata ngomba na komata. Ya solo. Mais siko kasi. Siko nazo mata ngomba nazo tombola bidon esali neti sanza moko. Sanza moko. Do yoki bien ndingo yoki bwana. Yoki bien. Est-ce que mama eza ya solo kozo tambola zo mema kilo ndingo zo loba? Nazo tambola nga moko nazo kwa kutombola bidon ya 5 litres na kutombola yango te. Na kwa ipe kolia te na libumu nazalaki na yango na kolia nyonso ezalaki pasi. Mais siko komo lia? Kolo na komo lia bien. Normal. Merci mingi ba elandi na biso bino moko bolandi. Musala Owapi Dr KB azosala na mboka ya Kinshasa tozana ye na plateau au bino moko boko yoka lisusu makambo Owapi Dr KB ameme biso na mokolo lelo. Dr KB, bonjour. Bonjour Ndeko Yangaye, bonjour mon frère journaliste. Bonjour vraiment Bandeko Monde. Denge mezo apesa bino mbota. Bonjour ba petit Yangaye na ceinture. Bonjour, Ndeko Nabino Fabrice Kaya. Bilili Simba Yango Kitoko. Eloko na koyebisa yo papa. Musala na biso eza ya santé. Et puis, tous autres traités sur base de plantes naturelles. Quelle que soit maladie yo ozobela. Yango nde na yebisa ka batu boye. Zalana tembe. Lokola papa wana qui a commenté à diabète et ça fait presque plus de 10 ans. Autant témoignage malgré t'as de ce maman wana problème c'est-à-dire insuffisance rénale problème il y a rien et ça est artiste bande de nagai t'as la guérison de les cas et puis t'as le moi on autiste. On est autisme. Mais c'est grâce en tant que grande maison. C'est pour cela Nayebisaka Batuboye. Moussala surtout il faudrait témoignage. Ce qui témoignage ezate ezalukuta. Bonne année na zone bongo. C'est pratique. Pour la conduire, il faudrait penser que bateau bakendaki penser à solo babiki. C'est ça. Bateau baza responsable. Depuis ton banda bitumba lelo ça fait 12 ans presque, 13 ans. Bitumba depuis ton banda yako. Ba témoignage. Il faudrait un peu bino pe bon molanda. Na boy ebele ya koloba. Ozana ndeko na yo azana problème ya Italie hépatite. Tout type des hépatites. Épileptique. Osa bisekani ni bande konga. Drépanocytose ou bien anémie SS. C'est une maladie incurable. Ebola. Pour mettre les groupes sanguins. Ngana zo assurer bino que guérison ça.
ozana ndeko na yo azana papa na ngai oyo azana kometali ya prostate bandeke prostatite oza bisika nini ti mais ezo alobi eloko moko te moto osukisaka ngai ezalaka wapi tout type de cancer bosukisa nano ngai. Alors docteur Kabe mingi bazoloba ke docteur Kabe alobaka mingi tomoni ba nyonso abanda na bango na télé tango tozoba baloba lisusu te akota mai mais ya tikali kaka azana munoko azoloba mingi nini wepusaka yo poloba mingi oyo epusaka maison na ko répondre lokolo na lubike na kata bozo yo katende kona ngai oyebi tango Moïse abandaki azalaki na Egypte mais azamwana akolaki na ndako ya Pharaon kapana mais eloko ezi ebandako lobisa Moïse makasi ezalaki baton oyo nzete yango oyo nde bandako pesa yo force pona nini tango aye kozwa nzete azwi makasi azalaki maboko pamba ebisi nzambe esika bozotinda ngai mutu wana aza manga magicien mais nzambe ebiseki yo loko te loko wana ataki nini oyo loko nalobi nzwa yango yango nde ekataki mai rouge yango nde omoni temple alobiki 2022 akozala na bâton de Moïse bâton tobimisi yango bâton wana oyo ekataki mai rouge wana yango nde ekozala na nzoto ya bato tokopesa bango tokolamba bâton wana nzete wana tokolamba yango topesi moto soki eza maladi soki eza komitali ya maladi esali nini esili biso totiaka nzambe liboso toza nsima soki nzambe te mobulu nakosala boni ntango di wasalomo nzambe ayaki kokanga asimbi singa ya yenga fo ezikisa ye eloko ezokabisa ngai eza ke naza singa na maloba na ngai nde wangai kaka na nzete ezobikisa bato ya autisme moto aza deja kizenga azotangisa soi mene ezomona azoyepa docteur Kabe azobika prostate ezobika ya kokama mama oyo ezobela maladi ya rein ozolongola ye na hôpital ozozoba risque ya kolongola moto na hôpital aya awa na nzela ya nzete barein esili mpe tozomona esili docteur Kabe eyebisa biso nano bozalaki ebele bamosusu baza lisusu te eske eza kaka nzete moko nde ezobikisa maladi nyonso oyo chaque semaine chaque jour tozoyamba batémoignage eza kaka nzete moko oyo ndeko na ngai journaliste eza nzete moko te yango nde nayebisaka bino il faut kozala na kondima lokola mosa Moïse kondima ya bato nde ekobikisa bango ndeko na ngai eza kaka nzete tokutaki banzete na mokili faudrait mpe ebikisa bato omoni ngai depuis na banda bitumba oyo ti lelo vraiment 600% ya force traditionnelle nazosalela 10%. Nan na komi na profondeur vraiment même ata na 20% pété yango nde nazosekaka yango nde nayebisi bino boye azalaki te sava azalaki te mais nandimaki mpona kolakisa ke bâton de Moïse ezalaki nzete ezalaki libende te ngai na bitumba oyo tokenda moti 2300 esika ekokanga mwana nde sima ezala bitumba vraiment olenga le bébélé il faut témoignage. Alors au lieu docteur a le bébélé toujours senga na te la régie ba l'accélération na ba témoignage ndambo on se retrouve après kombo na ngai Emilien Mbabaye awa naza na hôpital ya docteur Kabe iloko imeminga yawa mpona pasi nazalaki na yango ya sukali umeli bazolo basukali esilaka te ye kopesa ngai na pota bazolo banakoriske nasepela na yango tiliwa bo tangu nalandi na televizio namoni docteur Kabe ngai mona yebi force ya batu ndenge namonaki ye nalobi oyo agosukisa bato balobaka ke tiliwa nakozala na pota bon tomoni alobi akoatake sukali po sukali nde ezosala pote sila bon alors
na ye tosololi, et c'est ainsi que lelo na tongo natala sucre eza na sang natala kango chaque jour, mais lelo na moni sang na lobi fona ye otali sucre eza na sang papa 100 mg par décilitre. Bon autant otala kango ezala non ndeni liboso mukolo mususu ezalaki na ba 205 il n'y a pas longtemps tango na mikolo na yaki awa osali bambula boni na traitement et pas docteur Kabe. Oh, on a sali 2 semaines au 3e semaine. Ya solo. Ouais. Donc, dans 3 semaines, sucre dans eux, normal. Est-ce qu'on a 100, mais et a des conséquences, la pota, la faiblesse, la conséquence. Contrôle, témoignage, ndenga imoko mutunadolo. Na yosio que na pota ba natali ndenge ekomi ko se cicatriser. Ya solo papa. Oh papa o ba commenter abandeko ngai o na yebi tozalaki kolanda bango traitement oyo bakoloba na biso kisukali esilaka te na koloba na kukontakte baya bazwa mpe libiki bana obela nga nayebi malade eza malaria mbili dérangement na du traitement ti esili nazongi ndako mutu mpasi ezosila te mokongo nazolala te tolo nyonso mpasi naokopan te eza nini namoi moite navandi na televizio wana botana olela nalelaka kaka navandi na ndako kaka kolela na kolela nazolelaka kaka nazolelaka nga te navandi kaka nota televizio bo naye komona Dr Kabe ndenge azoloba na émission wana bongabi te ndongo toyaki ti tovandi nazolali awa nazobaloka bato tu bamona ndenge nao baluka awa nazolela tini ayaki akotisi nga explike ye nde omona ye apesi nga bakisi nake mpe siko premier jour kaka nalala nake ndako nayoki kisi wana etraite nga mbala moko siko nde nayaki mpona kowa mosuku etikali maloo mosusu etikali ndango na motor po azosala nga yango sikoyo eza lokuta te nga kutu na kosepela ko baninga na nga basoda bazosufi baya koto totala kutu mbona ai nazalaki kobela makasi nalandi na televizio na moni publicité ya centre ya papa Dr Kabe naza kosoigne malamu sepokuwa nakomi awa mpo nakutana naye asoigne akangali ngai naza kosouffrir prostate kosupa difficilement mpona kosupa oyo na médical na prostate yango osali nango mikolo boni papa c'est depuis le 3 juillet nakomaki na centre lelo ezali lokola 12 jours eloko 11 jours kozonde misani masube bandosala ndenge nini masube ezalaki kaka soki nasubi eza kosila lobiko epi eza kosala mwa efe pasi ntango omelikisi nini esalemeli yo à partir ya lelo nde nayoki mwa changement ebandi ngai naza kosuka mwa malamu ndenge kala nazalaki changement na ndenge nini masube ekoma obima normal ou bien mpasi eza lisusu te ou bien ndenge nini eza kobima normal pasi eza lisusu te mpona pasi eya kosumba kaka moke na subi mais pas difficilement ya solo papa ya solo parce papa message nini okopesa na bapapa oyo batambola mpona problème ya prostate bazwaka solution te bayebaka te ke solution nango ezalaka namoni nga moko nayokaki na batelevizio me nazalaki kondima kaka te nayakaki na mwa ndenge namelikisi namoni changement nakobenga bamosusu oyo baza kosufrir ndenge nazalaki kaka baya ya solo Kabe aza kosoigne prostate ya solo naza kosantira ngai ke naseli nayoki kaka bien. Ça va papa, merci beaucoup. Merci balandila biso ya émission Dr Kabe ba oyo ba pesi biso confiance na kotala biso pe kolanda biso boyokaka ba explication ya Dr Kabe otika ete zamena lola pambola bino tozana suka ya émission na biso Dr Kabe. S'il vous plaît, n'oubliez pas à vous abonner à notre chaîne YouTube. Tapez seulement Dr Kabe TV, page Facebook Dr Kabe.
moi et vous tokokutana na bino mbala nsima soki yesu aye te ciao.